E na ntango tobongama tosengi na mama conseillère direct mama telema biso bana topesa yo mbote misi. Marcelo bobanda deja operation kowela ta. Kimbanguisme oye! Topesa mama na biso mbote ya lokumu mpe esengo na kombo misato ya bule, o kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Mama telema mpe oleka liboso, maboko! Kimbanguisme oye! Misi, mama azali koleka liboso. Joseph Tsoalinge Bernard. Kimbanguisme ye! Nde sika mama topesi yo maloba mpo na liloba na ye ya bana na yo. Tobondela. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa topesi merci na butu tozalaki na biso bato te. Olakisi biso mokolo ya sika ya le 9 mai 2021. Mingi batikalaki na se ya pongi. Toleki bango na eloko te Nzambe na ngai kasi na mawa na yo lokola esepelisaki yo opesi biso souffle de vie oyo ememi biso kati na esika oyo mpe bipai na bipai. Totondi yo botondi na nyonso osaleli biso kobanda le 6 avril tii na mokolo mwa lelo. Merci papa, tolebi ya bomoi. Tika ete yango ezwa esika kati na mitema na biso, tobomba mpe tosalela na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Kimbanguisme oye! Tata Molimo Santu oye! Bana Kinshasa oye! Ya solo yambo nabanda message na ngai ya lelo, nalingi d'abord na feliciter bana Kinshasa parce que nazalaki kolanda kobanda papa akomaki na novembre na Kinshasa les 5 mois oyo ye avandaki awa mosala oyo bino bosalaki vraiment vous êtes à féliciter. Maboko mabetama. Ya solo nalobaki soki nakomi Kinshasa nazwi occasion na kofelicite bana Kinshasa. Bolembaki te na misala. Batata na bamama, namoni ete bana Kinshasa bozali na botosi. Ntinsani ya tongo ya mokolo na mokolo dimanche mikolo nyonso nazalaki kolanda bino en direct. Ya solo bana Kinshasa, ndenge bakolobaka mapamboli bakolukaka yango, eza boye te eh? Bino bolukaki vraiment mapamboli. Oyo azalaki koya te ezali mawa na ye, pamba te tokoti na 2021. Batata na bamama, tolandi mateyi. Lelo tozali le 9 mai, eza mpe sanza lisusu ya mapamboli. Le 6 avril biso banso tomataki na Yelusalemi epai Tata Nzambe Nkolo Yesu Tata Molimo Santo bafandi. Mokolo wana soki ozwi ndika otie likolo ya motu na ngai opasola yango na kondima na ngai pamba te tozalaki na esengo. Nani ayebaki ete musée ekosila? Ekomaki na ngai lokola nzembo. Paroisse nyonso nakokende mpo natuna musée ekosila to ekosila te? Ba repondre ekosila. Sikoyo esilaki to esilaki te? Esili. Tolongi o tolongi te? Tolongi. Kinshasa oye! Oye! Ya solo bosepelisaki mokonzi ya bule. Papa azalaki na esengo ti na dernier dimanche na ye oyo atikaki Kinshasa mpo na kozonga na Yelusalemi. Tomonaki ndenge bato bayaki ebele. Nani ayebaka nde bijou ya ndenge wana ekokaki kozala na kati ya Yelusalemi? Musee etelemi. Soki oleki wana obwaki liso, oza komituna eske biso kaka bato osali yango? Tobengisaki bapaya te baya kotongela biso, pamba te mapamboli fo biso moko tozwa yango. Toboyaki kotikela bapaya baluka to ba chinois baya kotongela biso. Me tala mosala oyo esalemi na musee, ba tata na ba mama, mikolo nyonso tovandi kuna. Mokonzi ya bule azalaki koloba tous les dimanches na ba jours ya semaine na culte ya tongo, aza kopesa biso message, azali koteya biso bipai toyebi nde toyebi, batata na bamama toyebi, kasi bipai tozali kokende, makambo minene ezali koya. Ayebisi biso na basekre, Nzambe akosala likambo oyo nano esalema na mokili te. Tovandaki na Yelusalemi, toyambi bato ya ndenge na ndenge. President Republique mpe ayaki. Mosala ezalaki kitoko, batata na bamama. Papa ateyi biso 100 ans depuis Papa Simon Kimbangu abandaki ministère na ye. Est-ce que tokoli to tokoli nano te? Tokoli. Tokoli eh? Ingeta. Ah. Eza esengo mingi soki tokoli. Pamba te mateyi baza kopesa biso ntango nyonso. Bazali kokebisa biso. Soki bazali kokebisa biso mpo Nzambe alingi biso mingi. Alingi ete mokolo wana biso bonso ndenge tozali awa tokota na bokonzi bwa likolo, pamba te yango kaka toyeli kati na lingomba oyo. Batata na bamama, bana Kinshasa, ndenge nalobi na felicite bino mingi. Operation 3000 tokopesa to tokopesa te? Tokopesa. Papa ya suka yango oyo bien, on continue. Semaine ya suka yango oyo mpona serie oyo papa asengi, oyo asengi asengaki kaka te semaine liboso eleki, lobi tozobanda deuxième semaine mpo esila. Ah. Soki papa alobi tosala boye, tosalaka, to regrette eloko te. Eza mpo na bolamu ya nani? Ya biso moko. Ndenge nalobi, mapamboli bakolukaka yango. Tokaba mapamboli na biso te. Tomoni mpasi mingi biso bakimbangisi, kofingama, kotiolama, surtout na bato ya français. Soki bayebi ke yo otanga bongo lobi ke tu es kimbangiste, ah, baza komona yo ndire obungi nzela. Mpo na nini? Mpo eza lingomba ya moto mwindu. Me oyo aza koloba boye azali nani? Moto mwindu kaka. Nzembo Jeteki ayembaka, soki mundele asali a wana nde tokumisi mize. Mundele moto asali yango, biso moko bamama batata mabanga kobuka na maboko, komema basaki ya nsima, babrike. Mise esili to esili te? Esili. Eh, etape ya liboso yango wana. Sino te papa vraiment aza na esengo mpo mikolo nyonso tu toza kozala kaka na masolo. Ntango toza kolia masolo ezali koleka, tolobi me nani ayebaka ke likambo ya boye ekoki kokomela biso? Tozali kokontinue, misala esili nanu te. Tala ebele ya bato oyo toyambi, soki totongaki te, tongaki tolalisa bango wapi? Malgre ya solo bato banso bakoki te na bandako, mais du moins oyo tosali tokokaki kologe bato ebele. Misala na biso nano esili te, toza na vache mère te. Vache mère ezali biso moko bakimbangiste. Yango wana papa Simon Kimbangu Kiangani azali koloba na biso ntango nyonso, malamu tozala bana botosi, totonga Yelusaleme. Ndenge toza koyemba nzembo wana, soki eza koyembama, namona kondire nazokota likolo, ondire nakoma kuna. Esengo nazalaka nango ya ndenge mosusu. Totonga Yelusalemi, mboka bilaka. Mokili mobimba bakoya epai ya yo na ngai. Tondimaka to tondimaka te? Tondimaka. Tondimaka yango eh? Ingeta. Ah, mokolo wana ekozala mokolo ya ndenge mosusu. Yango wana malamu tomitongela. Tokoti na 2021, makambo nini eza kozela biso liboso? Makambo minene ezali koyela biso. Nzambe akosala likambo nano esalema te. Yango wana botosi eleki nyonso. Soki basengi biso bosala eloko boye, bopesa mbongo ya likambo boye, koyimayima mpe te, mpo wana mpe eza lisumu monene. Toyebi yango, toyimayima te. Soki basengi tosala nyonso mpo tokokisa malobo bapesi biso. Yango wana batata na bamama, tokoloba mingi te. Oyo bateyaki biso na Yelusalemi, mutu na mutu ndenge tokendeki, batata na bamama, tozongaki na eloko ya motuya. Me lokola eloko yango eza ya molimo, tomoni te nga ndenge nakendeki, nazongi kaka bongo te. Biso banso tozongi na eloko ya motuya, pamba te lingomba oyo ezali lingomba ya Tata Molimo Santu. Ekeke ya mine ya suka yango oyo Nzambe nde alingi asala likambo na ye kati na biso. Biso totala kaka ye moto azali kotambusa biso, totala bipai tozali kokende. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Tokotosa to tokotosa te? Tokotosa. Tozala bana na botosi. Nga nakotosaka. Soki balobi sala boye, nasali, na transmettre message. Ntango nazalaka na poto, natamboli poto mobimba, papa azwi atindi mokanda, alobi totonga eloko boye. Sikoyo totikali na nzela ya kotonga. Eske nzela wana tokokoka to tokokoka te? Tokokoka. Ah, bana Kinshasa, mapamboli. En tout cas bozali mayele, félicitations. Bozwaki ya motuya. Bozwaki ya motuya, me ndenge nalobi lokola emonanaka te, ezalaka pasi eh? Me na ntango ekoya tokoyeba kaka. Mapamboli mosusu esi ekotaki nango na nzoto. Ntango likambo eyeli yo, oyoka ah, Nzambe apamboli, ata apamboli biso nyonso ndenge tokendeki na oyo bakendeki te. Bisika nyonso tozalaki le 6 avril, tozwaki ya motuya. Ozala na kobanga te, biso tokendeki te, tokokaki te, tozwi te. Biso nyonso ye ayebi biso. Biso nde toyebaka na biso Nzambe te, me ye ayebi biso très bien. Yango wana bana Kinshasa, totonga Yelusalemi lya mpadi kundanga nani? Tata Nzambe Mfumu Yesu ye Tata mwanda velela. Basengi biso to réhabiliter centre. Ah, bana Kinshasa, centre c'est un bijou. Soki totali vraiment eza bijou moko, richesse mpe ya kitoko. Papa mpe akokomelaka awa, mutu nyonso akoya akomelaka awa. Obengi yango gare centrale, nayokaka slogan yango bongo. Gare yango soki eza kitoko te, biso gare centrale ya Paris eza kitoko. Yango wana biso mpe to réhabilité, toyokani eh? Ingeta. Mbala nsima ntango papa koya akutaki mosala esalemi. Yango wana bana Kinshasa, bana ya botosi, un siècle esi ekoki, 100 ans, centenaire oye! Oye! Le 27 avril oye! Oye! Bamama oye! Bamame! Bamama! Ah, bamama merci. Bisika navandaki motu evimbi. Papa omona baluki alobi tala bamama ndenge batondi nga bi papa na sepeli. Apaki kutu ah. Ah, papa Sylvestre. Mama. Apaki mpenza, boteya bango bien ko papa. Tozoteya mama. Boteya, bomeka kolanda bamama. Obondela mpo na bango. Bamama ye! Ayaya, otumoli papa, otumoli banani? Ah. Biso soki omeki kaka bamama bazali. Heureusement mama Mwilo atikalaki na lingomba. Papa soki alobi kaka ah, eloko boye ezangi, bamama bakimi. Soki elaki kaka batata. Bato mbele bakufaka nzala, musée mbele tozeli 2025. Bamama oye! Vraiment bamama félicitation mpo totongaki bino mpe mingi na papa bamama. Mosala esalami kitoko. Biso banso tomataki na bato ya poto oyo vraiment je m'attendais pas, mais l'Europe mobimba tozalaki représente. Mosala kitoko esalami, elakisi toza bana botosi, bana mapamboli. Mingi ya koloba ezali te, toza na misala ya kosala, tozala kaka na botosi. Matoi na biso wapi? Na Nkamba. Tosilisi boye na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Maboko mabetama makasi. Bana Kinshasa ye! Tosepeli to tosepeli te? Totonda malendisi mama apesi biso na kombo misato ya bule. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu.